Ebe tozokota kokoba na filme na biso, tozokota na suite pe fin ya filme na biso bandeko. Filme oyo eteya yo, filme oyo emema yo epai esengeli esengelaki okoma pe Nzambe azala likolo na yo to abatela yo. Agrika bima o, to Agrika bima o. Ah, ah, Agrika nakobenga su une fois kaka soki obimi te tokoya kobenda kobenda na kati kuna. Bima sikoyo tosolola. Toke kuna tobimisa ye. Oye papa na yo. Papa aza te. Eh? Ake wapi? Abimaki tongo na tongo tongo lukuta abimi tongo tongo te botala bino moko aza te. Yebisa ye aza na problème na ngai. Nakompa te makambo oloba. Kanga monoko. Azoloba yo yoka ye kaka. Likambo ya comprendre oyo eza te. Yebisa ye aza na problème na ngai. A résoudre problème wana sino te ekosuka mabe ngai na ye. Mwasi na nga bakodiembika ye te likolo na ye. Sino te tokobomana. Yebisa ye bongo. Oyoki mambo alobi ya. Papa. Oyo nini? Jeune fille wana azomema biso ba problème. Tozo vivre na saison moko ya ba problème. Nakosala ndenge mposa bango ezotinda. Na ndenge nini? Komitungisa te, nazoluka solution. Ah, ah. Omoni ye? Non. Amoni ye te. Ake wapi? Eh? Ayebi soki ake wapi? Abaki ake na liziba. Est-ce que nayebisaki akende te bato bakoluka ye bakolanda ye basali mabe aboyi oyoka ngai. Ok. Tokofanda boye te mpo tosala quelque chose. Eloko nini tokosala? Yo keluka ye omoni ye te soki ozoluka ngai nakeluka ye nakeluka ye wapi? Naomitungisa oncle fo toluka toyeba ke wapi. Kaka danger mutu yo omona komona ba solution te kaka danger. Dodo wana ozala na ozaka mpo omonaka ba danger oyeba komona ba solution te. Na se forçaka te namona makambo Nzambe nde moto alakisaka ngai. Na likambo koloba te na miniti oyo. Hey! Ebere. Hey! Bien bayebisaki Ebere akende liziba te me akei. Sikoyo likambo moko ekomeli ye. Tolingi te tokende na guerre, toza na guerre, bato bakufa likolo na ye. Fils. Reflechir lokola mwana mobali oyo oyo akotambusa royaume oyo. Mpo to sauver trône, to sauver royaume, mpo bato bakufa te likolo ya motu moko. Ye nde esengeli azala. To, todiembika ye to topesa ye mpo na peuple wana. Prince azo réfléchir mpo na makambo ayoki epai ya Igwe to décision ya Igwe. If you will listen to me, look at Mmasinachi one more time and discover that mother was indeed very perfect with her choice. Tala mama ndenge azalaki, azalaki differente koleka oyo ozolanda comme prophetesse. Oyo aza problématique, mama aki problématique te. Mpo na nini ondimi ofanda na yo na mawa mpo na moto azomema bolambo te na mboka? Pardon, pesa nga temps na se concentrer. Hein? Dans la première leki libala ezo détruire kutu mboka. Nazokanisa makambo ya libala te, nazokanisa makambo ya protection ya mboka. Nini nakosala na miniti oyo? Quelque chose de grand koleka libala eza nini yango oyo eza monene koleka libala? Guerre. Toza na guerre entre deux villages oyo oyebi tokaka na ba kiennemi. Papa boyi koyoka alingi adiembika innocente. Nazokanisa makambo ya libala te, nazokanisa makambo ya protection ya mboka. Toyei kobenga ye mpe Makengo. Ah ah. Eh? Yo. Ebere yaka. Ebere. Oya liboma banda tongo ozalaki wapi journée mobimba ebele okomi baba matoi ekufi yo yebisanga biso ozalaki wapi tomitukisa mpo na yo My heartless father who would just sit and watch my only sister and friend face injustice. Papa na ngai afandi azotika mabe ekwela ndeko na ngai mwasi cousine na ngai akufa ne kaka bongo azoloba eloko te nasepelaki te ya danger kuna libanda mabe moko ekokomela yo Tala, mabe ekomela nango nga, naki na posa kutu mabe ekomela ngai. Kenda mona yo okufa kaka bongo. Nako perdre espoir te. Na continue ko prier jusqu'à ce que Nzambe akokangola na problème oyo. Soki yo kozala te na vie na biso, ntina kovivre eza te, kotouche nga te. Eloko ezotungisa ye ezali bolingo na ye, bolingo ya libota, bolingo na ye epai na nga. Epe ezolakisa motu moko te akosepare biso, ata kutu yo. Makengo yaka. Mpo tosolola sikoyo. Wapi Anglika? Wapi papa na yo? Oluka papa na ngai na mopanga. Yoka ngai. Na ye te toswana tosolola. Wapi papa na yo? Abimaki na tongo. Loba na ye akende kolongola makambo asalaki kuna, akende kobongisa yango. Ozo accuse na likambo ayebi te. Nabi na ye te ah tosala exchange ya ba parole. Libere ka message pa papa na yo, sinon te ekoyinda nga na papa na yo. Soki asali yango te nazokate mutu. Yebisa ye nakoya koluka lisusu. Nini ezoleka? Nani yango azotambola na système ya koniamuka? Anglican. Ah, ah, papa, mpo nini okoki kobomama na ndako nomo ozokotela kobanga? So, pesa yango solution une fois pour toutes, mpo tozala kimia. Nayebi mpo na nini nazoinvite kokutana bato nyonso. Tokotana ndako, tokotana ndako. Papa koma kobima ntongo, azongaka pokwa to butu. Papa nanga fanda asu na ndako tabimaka ntongo, azongi butu. Mpo na nini? Copain azolinga aboma ye. Ozoma le papa nazokimaka likolo ya, ya, ya proposal na wana. Ah, Makengo, na makambo ezosalama, eh, pardon, lukila yango solution, longola makambo wana olobaki. Atia papa na ngai na kimia, pardon, sola na ye. Pardon, permettre solution ekota na so, kimia ekota na, na famille na biso mpe na mboka. Pardon, komitikisa te, naza mpo na kimia. Moto ya expose na danger ozokotela ye. Naye kosenga yo okende koluka lisusu te, tia ye, tika ye, aza innocent, mais expose yo, ye nde aza cause. Azwi avantage parce que olakisa ye bolamu, ozalaki malamu mpo na ye, autilize yango. Likambo ezosala eza bongo te, balandela yango. Yebi bato ya peuple, peuple wana te, mibali wana baza sauvage, dangereux. Nayebi bie danger nini ezoya kuna. Tikela yango banzambe, tikela yango Nzambe abunda. Yo te, eza bitumba na ngai, kokende obunda bitumba te na konti na ngai. Kotya Anglican mal à l'aise te, tika ye azala à l'aise, eza problème na yo te. Jamais okointimide ngai. Nayebi kozala motema malamu, alors nalingi te ostope nga, tika nga na pekisa ye, nabangisa ye, akende kochange situation abandi kuna. Zala calme. Namoni ozokopa te naloba. Nakopermettre te bato badiembika yo. Nakobunda kino ti solution ekomonana. Kobanga te, nakoki komibatela. Kobundela nga te. Oyebi lisolo moko te mpo na ngai. Peut-être motu moko ata alakisa yo nga. Yo oza prince na biso ti. Nini lisusu nga alingi nayeba mpo na yo? Ozali héritier ya trône. Oyo akoma futur igwe na biso. Nayeba yo te ndenge motu nyonso ayebi yo. Naza surpris oyebi mambo ebele mpo na ngai. Ok. Na ye mpo na eloko moko boye important. Loba kasi, oza na mposa nini? Eloko nini ya important? Oza intéressé na nini? Yes, naza awa mpo na Makengo, mpo na peuple na biso mpe nazoluka intérêt oyo mobali aluka epai ya mwasi. Est-ce que je ocomprendre? Nalingi yo na ngai toyede ye. Ayebisi nga nabunda, nabundele te, ye moko ayebi nini akosala. Oyo nde nini yango alingi oloba? Mpo na nde aboyi obundela ye, olobela ye? Yo oza mobali na ye, oza na droit okotela ye. Ngai na posa te ya maloba ye alobi wana. Naza nazotala ye na mosika. Oyo nyonso alingi abimisa mutu. Ha. So ayebaki valeur yo opesaka ayeba yanga asala bongo te. Toluka solution mpo na ye kasi na konti na ye. Oui. Namoni wana raison. Nakozela ti kino un jour akondima ngai. Nasengi ozala na ngai kino ti tosala voyage oyo mpo tozwa solution mpo na ye na mboka totikala na ye ozela ntango guerre ekoka ozwa mopanga obunda. Nayebi te eza ndenge makambo ezokende na bino nakomilimbisa te frère so verité. Merci, merci beaucoup. Te loba merci epai na ye prince. Aa ah, proposant akuti prince bazoswana na papa ya proposante zuwa ekoteli ye aosanya oyebi ye wi nayebi ye ya prince. Oh, prince na biso ya kovisite ndako oyo eza étrange, fo toluka toyeba. Ok, wapi nakei nayeba nini ezoleka kuna. Ekosuka ndenge nini lelo? Baye kokuta Joski busu na kati ya ndako ya mwasi ye alingaka. Se bosololi lelo ekoyinda. Na oya koye lelo bokokomprendre banani bazalaka supérieur mpe libela libela. Nazalaki na roi Igwe alobi azosala betide azoverifie bokontinue makambo na bino. Ngai naza guerrier, nazotinda ba guerrier bakende bitumba, tozokende kobunda mpe batushe bokila ya tigre, bakomona kanda ya tigre. Zela to continuer nanu kosola na, na roi wana, soki baboyi na 100% nde toyeba nini tokosala. Zela Igwe azokotie kosola na bango, kozwa na decision mbangu mbangu te, kobosana te kotika biso na nsima te, toya bampaka na yo. Mwana bana mindoki fo akufa kaka. Mon ami, ndeni prince asola na ye. You know you could have spoken to him in a more respectful manner. Osoli ne bien te, nasola ne point. From the first day he came, Ah prince. I Ndenge namoni ye alingi eloko mosusu ki prince te. Ondimi? Aye awa te mpo tosala likambo ya libala. Non. Naza mwasi na mokona na droit kopona mobali ya choix na nga. Yoka plan na ngai. Plan nini? Ok. Iche. Avant lobi, avant soso alela ya tongo lobi na tongo makili ekotanga deja. Natie confiance absolute. Nayebi ko decevoir nga te. Ok. Likolo ya grand guerrier na biso Aguba, toza près ya kobunda. Nalingi to garder etat wana ya kobanga biso. Exactement makambo nakoloba, bakomona biso balembele te. Biso tobandi bitumba, tozonga nsima te. Nayibi. Tozala mpe te lokola tozo desobéir Igwe. Alobi azokotie koluka, azokotie kotuna ba question toyeba nini bakosala. Alors lobi na tongo bozela nde ngai nakopesa bino signe so bokende bokende te. Mpo nini ozoloba bongo? Tokima ngai na yo eza mpo na bief na biso, tobima na biso na mboka oyo. Tobima deja na butu lelo avant tongo etana, tokima mosika ya bwendini titi. Elonela se ngai na kondima proposition na yo tokima ngai na yo. Hein? Nalingi okima na nga eza te ke nalingi mpona Nalingi te tosala erreur wana. Ngai Makengo nakokima te. Ondi baboma yo? Nzambe nde akopermettre yango. Soki alingi nakufa nakokufa, soki alingi mpe te nakufa nakokufa mpe te, nakokima na yo te. I would not be angry if you mistake me for a mad woman. Because that's exactly who I am now. Na opermettre te erreur wana esalama yango na ye awa sola na yo. Oyo eza mpo na mobali wana. Nayebi ke alingaka yo, nayebi ke aso, olingaka ye ke asovaki vie na yo. Quelque chose ya malamu ya kati na ye. Yoka. Nayebi te nini ozoluka yo na papa na ngai. Keba oya kosala quelque chose osala ke aboya yo mpenza sikoyo. Nakosala tout na protéger pa ba andimaka na bana yo. Tala naza mayele makasi koleka ye me na mayele na ngai naye kosola na yo kosala eloko moko te esalaki ayina yo soki ya solo olingi ye yana ekoka avertir yo tika alanda lolenge alingi kolanda makambo na ye mobali wana aza nani pawani tala poeme eza ya pawani te poeme eza awa kotelemela nzela na ye te aka compliqué pardon soki okoki kosala eloko okoki kosala solola na igwe to solola na ye moko me kosala eloko moko te sans ke ayeba nini olingi osala pardon Ça va. Ça va. Oyo ezali insulte mpo na peuple na biso. Eza bongo te. Na ndenge nini? Na atindi yo sikoyo. Na ye nga moko. Problème ezo concerne ba roi na biso te. Biso nde tobandaki yango. Yango natuni te pale eza wapi na ye tout droit pa na bino bino boya komona ngai. Boyaki mpo na moto na bino aza kobela, n'est-ce pas? Yo nde moto oyaki na ndoki jeune fille wana. Oh. Mwana wana aza ndoki te, yango nde nakoyebisa yo. Eza difficile tondima mpo makambo ye alobi yango nde esalami. Jeune fille wana aza ndoki te, nakozwa pini te na likambo oyo tosali te. Oza kotya biso na mboka na biso. Tika defi ezala mpo na Nzambe. Nayebaki koloba bongo. Mpo nini toyokela moto oyo? Eh? Mpo nini tozoba moto ya mboka oyo tozo toyini aloba liboso na biso? Boza inferieur na nyonso. Keba. Naye koyebisa yo boye mpo osala erreur te. Tika bitumba epai na Nzambe, moto abandaki makambo oyo. Ye nde moto apesa jeune fille wana likabo. Yes. Maoni olingi oloba sikoyo. Nalingi te ofanda na likambo esengi nani aza minene aza superieur. Yeba ke biso toza ba esclave na yo te, to ya peuple na bino te. Toza lokola peuple moko, toza uni. Mutu nyonso azo merite justice. Justice yango nde tokosala. Justice nini ozoloba? Boyeba ke likambo oyo ebandaki na banzambe. Bokeba kotelemela banzambe. Boya kotelemela banzambe na bino. Ye aza mwana Nzambe. Bokeba pe bokotelemela Nzambe. Nasololi na bango. Napesi bango condition na ngai. Ndenge toyokanaki. Ondimi ke est-ce que okanisi ke bango ondima? Bakondima. Nani akondima akoyokela Anglican te? Bakoyokela nga. Anglican. Ndenge nayebi peuple wana nandimi te bakondima maloba na yo. Koseka te. Nkungu. Nakotisi nkombo ya banzambe ndenge baza na soki bakoyokela nga te bakobanga banzambe na bango. Oui. Peuple, nasepe parce que tokutani lisusu. Toye awa dans un commun accord. Ebi na koya na yo prophetesse eza esengo mingi mpo te tokopermettre sikoyo banzambe bakokisa posa na bango. Loba Anglican. Onieze. Tika te procès ebanda. Igwe. Pe esengeli basala justice na kati ya mboka. To bakata tina. To ba juger jeune fille pe baluka bayeba nani aza na raison pe nani aza na tort. Justice na verite yango tozoluka awa. Pratique oyo tolingi tosala lelo ebanda banda kala, likambo tolingi tosala oyo ebanda banda bakoko na biso. Jeune fille balobi aza connecte na banzambe pe na Nzambe. Alors jeune fille faut présenter biso ba raison ekosala ke azala protégé to akufa te. Soki obomaki moto wana soki obomaki moto wana okokufa, mais soki obomaki moto wana te oza justifie. Est-ce que biso nyonso toyokani? Oui. Est-ce que biso nyonso toyokani? Bien, babengi prêtresse. Oza prête? Yako kata ndai, naza prêt ya kojurer. E naza problème te na likambo oyo ebomaki mobali wana. Toza liloba koloba avant bobanda. Toyokanaki tosala procès oyo selon ndenge na biso. Oui. Boyebi te ke na mboka na biso toza ba sage ebele. Bolingi bo triquer biso na coutume na biso. To na coutume na bino ya mboka. Boyebisa biso nini eko stopper ritualité oyo. Tozondimela bonganga na bino te, tradition na bino te, yango jamais ako jurer. Biso tolingi tosala selon lolenge na biso sikoyo. Face à quelque chose pour prouver que aza innocente. Ah ah. Bebe baye na malenge to melasia. Fruit. For her to prove for us that she's a seer, we want her to tell us how many seeds are inside this cup. Fayebisa biso combien de semence to mbuma eza na kati ya fruit oyo. Eh, soki aza mpenza ya solo likabo ya banzambe to ya Nzambe. Bana posa kaka baboma ye, yango wana nani akoyeba nombre ya ba ya bambuma oyo eza na kati ya, ya fruit. Balingi kaka akufa. Nandimi te, nayebi kamonaka me oyo nandimi te akomona. Mpo nini bazopesa ye test makasi oyo? Papa, oyo eza lolenge ete esengaki tolandela makambo. Un peuple ya Amiaku tosanganaki awa mpo tosala selo tradition na biso. Biso mpe condition na biso yango oyo, bokoki koskroke biso na banganga na bino. Bobanga te, tobanda procès bango bana besoin. She asked you to promise her that you will not use her fruit to start an evil process. As the leader of the group, can you deny what I just said? Nalobi yo ozwi fruit oyo epai ya nganga moko boye, abi koutilize yango te. Bien bazosakola mpo na ye avant baya. Pardon, pesa ngai fruit oyo na sauver peuple na ngai, tokende tosalela yango mosala. Non, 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 oyo eza unique, naza nango, eh, nakopesa yango te. Pardon, pesa biso ke fruit oyo, tokofuta yo après kosalela yango, eza mpona lobiko ya mboka na biso. Pardon mama, pesa biso fruit. So ya solo eza mpona kosauve mboka na biso, napesi bino. Mais soki eza mpona yango te, ha non, non, tokosi yo te. Meme ba jeune fille azosakola mpona bango mbuma oyo boye nango, fruit oyo bozwi boye nango, kolo nango aboyaki kopesa bino. Tala makambo elekaki ava apesa bino, tala makambo alobaki ti boye nango boye, namonaki deja nyonso bien avant. Mais mama awutaki bilanga, aye na mbuma na ye kouta bilanga, me bango bazwi yango mpo ya kosalela yango test soki ya solo aza mpenza motindami na Nzambe. Ndeko jeune fille asakoli yango nyonso deja. Kokamwa. Vrai ou faux? Peuple ya Emun, naza surpris botelemela moto aza na Nzambe. She asked not to use her fruit. Aboyaki bo utiliser fruit na ye. Mais bozwi yango na komba ko sauver peuple. C'est vrai ou bien faux? Fruit oyo eza na 55 fruit na kati kuna to semence na kati kuna to mbuma na kati ya fruit oyo 50 65 fruits. Bokende bofongola fruit bokata bokonte mbuma nyonso ya na kati kuna eza 65 nde boyeba soki nazalaka ndoki to nazalaka voyante mosali na Nzambe. 59 60 61 62 63 64 eh? 64 65 na ndenge nini? Aa, ekomi na ndenge nini? Te, zela nanu naluka bien. Hewo kokamwa na révélation jeune fille oyo topesa. Eza te papa. Hey, alobi yango ekokisami. Malezuku verite yango wana. Ah, bozonga na soni. Ye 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 ye. Est-ce que bapaka bandimi to bakesu na dutu mpe na kanda to kanda ebakisami? Voyante aza suna message moko mpo na bino. Yo serpent, tika biso, tika tokende na nzela na biso na kimia. Confesse sino te yo kokufa. Oyebi makambo nganga na yo ayebisaki yo mpe na oyo nalobaki na ebandeli, verite ekoyebana. Keba komolekisa, naobanga yo te, naza na instrument ya banzambe, na instrument ya Nzambe. Ero wana akufaki mpo na kobomba verite wana, yo mpo ozobomba verite. Soko oboyi koloba okokufa. Verite nini wana? Bokomoyokela chaine fille ya ndoki. Continue kobomba verite. Yo nde oza okokufa. Keba vala boma yo na maboko na ngai. Mpo wana ozobombama na miso ya banzambe bango to bazomona yo meme si oza na kati ya ndako. Nani azobomba verite? Yo nde ozobomba multitude ya péché. Confesse sikoyo. Soki okonfese okobika, me soki okonfese te okokufa. Loba yango na monoko na yo. Koyebi eloko te, obenga namonaka eloko te. Hey, po yebi nini yango? Ya normal te, yango beta jeune fille. Natelemi na kombo ya Nzambe. Verite ekomonana. Se sauver. Revele bango verite sikoyo. Loboko ekangami bandeko, ekangami crampe. Azokoka su kopuse loboko te bandeko. Loboko ekangami crampe bandeko. Aa ah, ah. Loboko efongwami. Azwi mpe na mbata na ye ya Godzilla. Hey! Ekosuka ndenge nini sikoyo? Nazo comprendre posa na. Olingaki makasi mpo ozomona likaba mama na biso epa na ye, me olingaka ye te. Princesse. To se comprendre sikoyo na miniti oyo. Nalingi ye. Nayebi te nini yo kosala, me esengeli edenga. Okoma roi. Ba jeune fille esengeli basepelaki kolinga ye. To olingi ye. Prince aza na interesse na moto oyo aza na flatte te na royauté na bomengo ya bokili. E nalingi omona yango oyo edenga na ndenge nini? Nakende kosenga ye yo andima yo. Hey. Ah, yaya. Koza ridicule te. Nakosala yango ndenge na princesse. Makambo yango nazoloba. Tia royauté à part. Okosala yango mpo na ngai mpo na moto mosusu te. Jeune fille oyo ayibi motema yaya na yo moko kaka yo olingaka makasi. Kende solola na ye mpo na nga. Oyebi ke basi basekolaka bien, bayebi ndenge makambo etambolaka. Oyebi, oyebi ti. Eh, alo aide ngai, nga mpe na aide yo moko mosusu. Koba non te o. Nanu ba moto ayokisanga soni te lolenge soni tomoni wana. Peuple oyo bato nyonso na pembe bando kolobela likambo oyo. Omoni makambo osali biso eh, oyo insiste kaka toya toya sikoyo omoni. Omoni sikoyo tradition ndenge engoboma biso. Eh? Nalingaki nde justice mpo na frère na biso agoba. Eh? Tikala na pele yo. Siko oza prêt ya kojure koyebi likambo te. Naboyaki moto ainsulte ngai. Ah, Godzilla. Mais molimo komobete bambata. Confessez. Confessez avant kufa. Confessez. Confessez avant kufa. Nazali guerrier, osalaka mabe te. Confessez sinon tokokufa. Lukuta, nabangaka mutu moko te. Ah, mbata buta, mbata buta, mbata buta. Nakokonfese te, nakokonfese te. Hey, hey. Azozwa bakuba maboyo confesse. Ok. I am very sorry for all that. Naza très très désolé na lolenge nazali kotraite yo. Naboya kondimela yo, mais cette fois-ci nandimeli yo. Nayebi ke oboyelaki eh, oyina nga te, mais ozali koprotege nga, nayebi. Nga nga mpe nayina yo te, naza kocomprendre yo. Nasepeli makasi, naa na esengo. Na apprécier yo, oyina nga te, okangela nga kanda te. Merci mwana nga. Papa asengi yo bolimbisi. Nga mpe nasepeli. Papa merci. Nazalaki fou komona likabo ezalaka te kati na ye. Nazalaki emporte na makambo mosusu. Sikoyo lokola tozongi uni ensemble, mutu moko te akokabola biso eloko moko te. Sikoyo nangi natuna question mosusu ya privé, mpo nini ozo refuser jeune garçon wana ya kitoko, reputation malamu, ozo refuser abala yo? Oncle Zombe ya mboka na biso aza temoin. Eza te ke na yina ye. Eza te ke nazo refuser ye. Mais nazolanda lipata ya Nzambe. Et puis nalobaki pardon tosola lisolo te totikila yango Nzambe akata tina. Yebisa biso. Wana likambo ozobombela biso. Makambo ye alobaki nyonso nandimeli ye. Ah ah. Kokamwa. Bokomondimela jeune fille wana ndoki. Eh, oyo azotelemela mboka na biso. Oui. Hey. Naza très déçu. Nga mpe naza déçu na yo. Likambo nini ozoboma na royaume na biso? Yebisa biso. Oyebi nini? Bino mibale. Bobima lupango na nga. Eh. Nayo na minute oyo bobima. Ah, Godzilla! Godzilla! Abeta bana mobali bambata confesse. Mais bazozwa bambata mbuta. Hey, hey. Oh, non. Stop. Kobomanga te. Yes. Eza nazwaki kisi mpo erevese te mpo ngai nakomi kobima na bajeune fille nyonso na basi nyonso ya mboka oyo ezalaki mposa na ngai nayima na bango nyonso mpo lobi na eh. Alors tomekaki to detruire kisi yango tozwaki. Alors nganga alobaki to faut topesa ye seti eh, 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 ngombe. Sikoyo tozalaki na capacité wana te. Yango wana Aguba akufaki. Pardon, naye kokufa te o. Hey, tala ibu ya moi. Kuku, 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 kuku. Ah, atali ka mbala moko mwana mobali, mbala moko nieko. Kake ya moi ezanga mbula. Me mwana mobali akufi kaka na etaleli ya yibu mpe na kolela ya yibu. Bampaka batali bakonfirme mpenza soki akufi to akufi te, abeteli kake to azwi kosi kibota. Bandeko bakonfirme mpe na wao ke bako kokamwa. Kake ya moi ezanga mbula. Kokamwa. Moto azolinga abala yo aza n'importe quel mobali na village te, aza prince. Nabala ye parce aza prince, yango ndenge oloba te, kozwanga ndenge mabe te princesse. Eza eza teke na yina frère na yo ekosimba te. Frère na ngai asepela jamais na mwasi na kati ya mboko kaka yo. Alors nalingi ocomprendre yango. Ozoboma joie na ye princesse. Osala comme singa na osala mabe te, eza bien te. Bo nini kasi ozosala mpo ozoboya ye? Nazoboya ye te, nasengaki apesa nga temps. Loba yes, comme ça toyeba nini ozozela. Pardon, azolandaka mwasi aza likabo mama azalaka nango. Azolela mpona ah, donc eza mpona mama nga te. Yo nde moto alingaka. Loba yes, okoregrete te. Ok, oyebi te mabe na osanti pasi nazomona na miniti oyo. Yebisanga, ye mpe azomona pasi na motema. Soko obali na yaya na nga okoregrete yango te. Loba yes epai ya yaya, okomona pasi moko te. Mosali bitoko moyembi yeyo na palin azelaka kaka jeune fille mokolo akozongela ye to apesa ye pour réponse moko positive. Oyoka keno elongi, elongi ya sheri nazolula ekomi kofole mibali ebele to ezofole mibali ebele nga mpe naza na folame so nani akondima nani parmi bakandida nyonso eke bakandida mosusu mpe baza makasi koleka ngai. Nazo comprendre te master mpo na nini azotete nga boye. Ndako nde komi ndako ya, ya, ya ba royauté prince princesse. Na comprendre posa kolela na yo ozobanga puis mais ye mpe ndenge nini akoki kopermettre asolaka na prince eh? Yango nde ezotungisa ngai. Ye aza prince, prince aza na mboka, aza na nyonso. Tala yango sikoyo, nga ozalaki na mwasi nga kitoko prépare mpo na nga prince alingi obeta nga banko. Stop, tika ose plaindre eh? Koloba maloba wana te liboso na ngai. Ozo se plaindre lokola oza incapable. Base plaindaka boye te liboso ya mwana mwana mwasi eh? Makengo, Makengo azongisi yo ntina niveau oyo ya kosala ba, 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 bitoko. Makengo kaka, makengo kaka. Soki yango bana ne prince. Hi. Eh, pawani bolimbisi mpo nalekani oza camarade na nga, nakondima te komona yo ozosouffrir. Eh, apekisi yo makambo ya kishasa okopesa biso mbongo. Ok, ça va. Limbisanga mpo na minuise mosala na yo. Hey, outi wapi okenda wapi? Histoire molai. Mbote, mbote. Okenda wapi? Toluka yo partout, toluka yo. Nazalaki na yo mosika, nazalaki na famille maternelle na ngai. Okomi soki kitoko koleka ndenge ozalaka liboso. Wow. Obali deja? Nazozelaka mobali oyo akoya kobala nga o. Mokolo nakomona ye, nakondima libala. Kobanga te. Banzambe bakotindela yo mobali ya choix na yo. Bongo prince abwakisanga nayoka eke ntango abwakisi nga a découvrir jeune fille moko prophétesse. Oh, bozolobela nga nakanisaki obosani le passé, mozolapela kaka le passé. Nabosana le passé mpo na nini? Parce que nazomona moto alingaka bala ngai yeyo abwakisanga likolo ya moto mosusu. Ok, eh, nakotika bino bosolola na bino à l'aise na déplacer. Ciao. Oh, ndenge nini? Boyei malamu, boyei malamu na ndako na nga. Na abandonne makambo naza kosala, nayoki mongongo na yo, nabimi naya kotala yo. Ya solo renouveler beauté. Ok, yebisanga histoire no ndenge nini ozalaki epai okenda na exil. Meme azalaki ex copine na ye, mais aboyaka ye mpo abaki aza mpenza goût na ye te, bachoix na ye te. Mais avec le temps balimbisani, ye oyo azongisi kotala prince, bakomosola comme ndeti likambo ezalaka te na passé. Osepelisi nga na visite na yo. Ngai nazali kaka mposa namonaka elongi na yo. Ningo oloba te ke mpo oboyanga fo nayina yo te. Oh, kozongisaka so na passe te. Oyebi nga nayina ko oabandone nga mpo na prophetesse. Ish, nakosala ndeni obosana le passe mpenza. Ok, nayebi te ke nasepeli mpo pona prophetesse, mais na na problème te. Nakosoutenir yo na choix na yo. Nasala nini? Ya solo okomi sikoyo mwasi malamu. Nayebi oza na bakalite ya mwasi ya libala. Oza na bakalite ya mwasi ya malamu oyo abongi na libala. Pardon, kozosaka so na makambo wana te mambo ya libala. Eloko nini jeune frère aza nango nga naza nango te? Intelligence, prestige, beauté ou bien charisme, ba don spirituel. Eza moko ya biloko yo olobi wana. Aza na likabo mama na ngai ayebisa ngai to mama na ngai azalaka nango, yango nalingaka ye. Yo omonaka passé te, omonaka futur te, omonaka pe présent te. Wana likabo omona futur te. Ok. Na ngai natuna nayoka wana monoko no yo moko. Ngai namonaka futur te na passé te, mais namonaka namonaka mobali kitoko liboso na nga. Prince. Ça va, Nzambe asunga yo na choix na yo hein. Message. Te te, koloba na nga su liloba mosusu te esanga pasi te, naloba su te. Nayebi so oza mwasi malamu, mwasi abongi na libala. Nayebi ke Nzambe akotindi yo mobali oyo akobala yo. Mais se rappeler, ozali permis ya koya na palais oyo n'importe quel moment parce que une fois na vie osepelisa motema na ngai. Tokomi kaka ba camarade. Lobaka yes mpe okomi mwasi na ye. Mpo na nini ozosala comme si yo moto bando vivre na prince soki nabali ye? Ti oh, soki okomi mwasi nayebi ke vie ekobonga. Na moment wana oh, nakozala na yo te. Na moment wana yo kozala ya zemi na li, wana zemi na libala longa mpe na libala na omona ba te. Na mona ko visiter yo, na ya ko soutenir yo, na ya kolambela yo ntango kobota. Lobaka yes. Eh? Olobi nini te? Ezopesaka confusion, eza entre choix entre ah, ah, kende na yo, kende kende. Yeyo nde oyo prince azalaka nde kala, yeyo nde. Ah, ah, ka yo nde ezalaki na mposa komona te na miniti. Olingi nini? Mbote, mbote, mwasi kitoko. Obengi ye mwasi kitoko pano qualifie ye bongo mwasi kitoko pwane ye aleki biso na kitoko. Soki aki kitoko me prince anga amona ye te. Merci mpo otelemeli nga me nayebi kaka eh, mpo na esengo ya prince na souhaite yo bonne chance. Oza motema malamu ya solo. Pardon, tika oflate ngai, nalokola mbanda na yo. Tokende mosika te, tika na tuna question. Oza prêt ya kotika ye nga nabala na ye? Réponse wana eza ya nga te. Biso toza basi oyo toyebani na mboka, ba jeune fille oyo mipesaka pa mibali te, togarda qualité na biso. Mais soki alingi aponi yo, aboyi ngai, nazo soutenir ye mpo na prince nde nalingaki ye. Tala oyebi eh, tala. Tala soki astopaki nga te mais soki azostope nga te nakosala mabe. Ok. Nga nasepeli ke oza na problème te soki prince aponi kobala ngai. E oza kitoko, oza elongi kitoko, nasepeli parce que omoni soki oza motema malamu, wana motema malamu. Alors, na souhaite bonne chance. Osala nini? Okende na yo deja te. Mobali alingi yo te, tika ye. Kokamwa eh, jeune fille ya boye okoluka mobali te abala yo waka nsima ya basi oyo bazo oyo mibali bazopona bango mpo ke okoze kaka confusion. Luka mpe mobali mpo na yo moko obala ti mpo oyeba mpasi ya makambo ozokota nde tokoyeba nde tokoyeba soki oza qualifie osola masolo na biso bato baponama toponamaka ye baponaka ete bandeko mawe eh? Zala calme, kozala calme. Zala pio. Nayebi te mpo wana ozo force ndimaka koperdre deja kotie vie na yo. Mpo te biso verite pete azo koyebisa yo te. Oyo eza prince. Soki aliki likambo prince ayebala ye andima yo pauvre. Ozoloba mingi yo. Yango nde oyinaka ngai olingaka te naloba ok etali ngai te ngai aza mobali oyo nalobaka mwasi nalobaka naa monoko pwelele yina no nga so olingi oyina ehe Nangaki nabwakisa na ngai yo me namoni naokoka te. Nalingi ozala ya ngai. Nayebi ke prince aza na chance ebele. Zela. Yango nde problème nazoloba aza intelligent te. Kanga munoko tika camarade na ngai asala proposition na ye à l'aise. Continue, continue, continue. Nayebi ke prince aza na puissance nyonso, aza na mbongo mpo abala yo. Me kobosana bolingo na ngai te, eza sincère. Na banda banda kala. Mwana mobali, telema. Eh, tuna ye. Akoka te na ebele kaka monoko nano. Eh. Natiki mabe naza kosala mpo nazala nabongisama mpo na yo. Natiki mosala na ngai Kinshasa ezopesa ngai mbongo ebele, nazongi na mosala oyo obengi likabo ya Nzambe, nakoma kosala mpe nakomona mbongo. Sikopo nasala su nini? Sosali nyonso naza kosenga po te ngai nakobala te mobali azovive na escroquerie, ngai bala mobali aza pire mpo naza mosali na Nzambe. Ezotala ngai te soki aza na mbongo ebele mpe mbongo moke, ngai nde azala sincère pire na motema na ye, azala maboko moko eza innocent, aza moyibi te, aza sincère. Ye nde mobali yango esengeli na bala. Akozwa ekosimba te prince nde eh kaka monoko bere. Je t'aime. Eyo! Mais vie na yo wana ya mabe ya escroquerie yango nde eza kosala nalinga yo te. Meme na moment ozosala likambo malamu ya kosenga ngai. Ongoloba ke ke nabi yes pa wana. Hein? Omoni yo lela. Mwa bala akotelema te azokamwa bandimi ye na, na libala. Me mwana mwasi aza koluka moto aza pire du cœur et les mains innocentes. Na ndimi obala ngai. Nini? Prince na mosali bitoko. Tokobengela cordonnier. Mobali andimaki te. Me nzoka nde jeune fille aza kotya mpe mwana mwasi, mwana mobali na test. Bato ebele babwakisaka mbangu mbangu ntango baotya bango na test. Je t'aime. Oza bolingo ngai ya solo ya banda kala. Eh? Ah, ah, ma, makengo komi liboma obwakisi prince mpo na mosali bitoko pardon soki moto akutani na bolingo ya solo tout nyonso ekomaka possible Alo yo oza bolingo na ngai ya solo na ndimi obala ngai. Oyebi te koloba eloko te. Koloba eloko te ekokisami posa na yo. Naza touché. Na senti posa kolela. Kende ko preparer biloko nyonso esengaka mpo na kobala mwasi, masanga mbila, biloko ya kolia, feti. Kende ko preparer, naza prete. Likambo ya kokamwa. Nayebi moto a découvrir verite bolingo ya solo ndenge akomaka. Napesi yo foti te. Ndeko azoluka nde millionnaire te, azoluka riche te, azoluka beauté te, taille te, tolo te, pajero te, ndaku te. Azokoluka nde moto akolinga ye ya solo. Pe moto azo vivre vie moko juste miso ya Nzambe. Oh Nzambe, sunga nga pe nazwa na mobali ya solo oyo akobala ngai. Mobali atali ye, ye pe atali ye. Yo pe oza célibataire, zwa jet. Mwana mobali abwakisi kaka. Eya na bato ba jeune fille mosusu mibali babimelaka bango ebele meme si abali aboti babimelaka bango kaka me misusu ezaka rare eza malédiction te eza lolenge nzambe akela yo na ndenge nini presse comprendre nakoki ko eza destine na biso moto ekaboli biso destine na yo etindi ke okangela nga porte oui pawan ye nde vi na ngai nazelaki ntango molai mpo na moto lokola yo Nakokuta yo lisusu wapi? Eya rare basi baza ebele kuna. Eya na mwasi oyo azozela yo bala ye. Apesa motema ne epa na yo. Just know you. You've broken my heart. Yebaki obuki motema na ngai. Naza désolé mpo na yango. J'espère qu'un jour o comprendre. Mais eya na mutu deja a décider apa kolinga mutu mosusu te na mokili oyo kaka yo azozela yo. Kebako oyo suni ezosalama naye liboso na yo baancestre na likazu na bana oyo mwana mobali oyo nakomba pawani aye na masanga mbila po amo alingi abala mwana na, mwana na bino lokola motu ya famille noko ya jeune fille oyo na presente bango na presence na yo na likazu na simbi okitisa lipamboli ya bancestre oakompagne bango. Mpe lipamboli ya famille na biso elanda ye kino ntina ndako ya libala na ye. It shall be well with them. Bakovivre na esengo. Marriage shall be fruitful. Libala oyo ezala fertile. Shall bear good children. Every Bakobota bana ya malamu mpe ebele. It shall be well with them. Bapambolama. He say, Ise. News is everywhere that she has been joined to the one she chose ahead of you. I'm short of words. I Nazangi thought maloba. it was under control. Nouvelle eza partout. Baboyi yo. Nga mpe naondima te. That's exactly what she Nazalaki sika koboya te. She turned Yango nde down an ezokamwisa opportunity nga. to be the queen of this land. Just Arefuse opportunité ya kozala reine ya mboka oyo. Soki aza bakalite moko extraordinaire. Yango nayebi soki azali femme moko vertueuse, aza na bakalite extraordinaire. really amazed me. It amounts to an understatement. Ekamwisi ngai. Singing glorious praises on a maiden that turned you down. A Epona maiden nini that ozokontinue koloba malamu ya moto abwakisi yo? Listen, my dear Ojuko. Ndeko na ngai Ochuko, naa na kanda na ye te, plutôt na ofélicité ye. Turning him down. Combien fois na propose aboyi? I was supposed to be a distraction. She refused to be distracted. Na ngai na distraire, ye arefuse azala distraite. You respect and value her the more. Mpo torespecte mpe topesa valeur. So, Sikoyo who are you going to marry now? okobala sikoyo nani? That I don't know yet. Nayebi te. To recover from this disappointment first. Nalingi nanu nase rétablir na déception yo. But mark my words. Me ndimela ngai. I shall find that woman. I shall find that woman who shared the same gifts of her mother. Nakodécouvrir jeune fille wana aza likabo mama azalaka nango, mpe akozala reine exemplaire lokola mama na biso. Your mother will not be very happy with you in the land of Mama na ye akozala na esengo te epai aza. Father, I, Papa, I wish to make her happy, but nalingi nasepelisa ye, me it cost me my own joy. Kolanda shwa ya mama na ngai ezosalaki ekoze ngai bapasi. Wait for Lord to throw you another maiden that possesses the same quality. Oluka mwasi oyo aza na kalite oyo mama no azalaki nango. Sit down, sit down, my son. Fanda, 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 tosolola nanu bie likambo oyo. Listen, my son. Yoka mwana nga. Your mother made a very good choice of a maiden. Asalaki shwa ya malamu mpo na yo mama na yo. I approved her. E nandimaka shwa wana. But if you insist that you do not want her, Soki ozoinsiste oboyi ye, and find one that you want, wana ozotelemela mpe mama na yo indirectement. I will bless her as soon as possible. You never can tell what the gods are planning. Oyebi te banzambe bana projet nini mpo na mwana wana yo obwakisaka. Eh, eh, prince, kofukamela te, kofukamela te, pardon, prince, kofukamela te. Pardon. Eza abomination, prince, afukamela nga. Non, eza abomination te. Faut nasala confession. Nayebi ke nasala yo mabe. Non, prince, kosala boye te. Telema, okofukamela ngai te, eza tabou. Ozali prochaine roi. Yo oza roi. Okofukamela nga mutu lokola nga te, pardon, telema. Peu importe raison. Oyebi? Nakoki kotelemela yo te mpo ezalaki sho ya motema. Tema nalingaka yo mingi, nalingaki te tobebana. Na sentir na motu mabe mpo na orgueil nazalaki nango na choix nazalaki nango. Oa mobali oza koluka choix ya motema na yo. Naza na nyonso te oyo ozoluka te. Sikoyo nazomona koza na bakalite nyonso kozala mwasi na nga. Masnach asnach, pardon, tobalana. My prince. Prince. You know I would love to marry you. Oyebi ke na kosepela mpe tobalana. But how I Eza rêve na ngai ya vie na ngai na viva na mboka oyo. But unfortunately, Mais pardon, I can't make you happy. Nakosepelisa yo te. I don't want you to be unhappy for the rest of your life. No, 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 no. Naboyi na ozala na esengo te vino mobimba. Matter if you're a seer or not, Etali ngai te soki oza voyante ube voyante te. I want you to marry me Balanga. and I will be happy with you. Nalingi nabala yo na lolenge yo oza. Believe me, my love, Ngai nde nazalaki aveke ya komona yo te. I'll be happy with you forever. Nakosepela na lolenge yo oza libela libela. You see, Omoni? you see what the problem is? I love you too much, my prince. Nalingako makasi. I don't want you to try. Nalingi te omeka, nalingi te ozala na basusi na motema panda oza na nga. I will not try Nazomeka te, nazoforce mpe motema na nga te. and be happy with you. Nakolinga yo, nakosepela na yo, mpe nalingi nazala na yo vi na nga mobimba, ata oza na likabo te ya ya komona. Lobaka yes. And both of us will be the happiest people on earth. Loba yes, yo na nga tokóma bato na esengo na mboka oyo. Pardon. I love you. Do you know how sad I am back home? Na na mawa. Isn't anyone coming around for me yet? Mpo motu te ayaka kolinga o. Not that lucky. Naza na chance te. Have you heard? Rather, have you seen that the prince has gone back to that pretty face? Oyoki ke prince azongeli mwasi ne wana kitoko. There she goes. Talking about destiny. Eh, eza destine. I wonder what Oui. my own destiny is. Bongo yanga sikoyo destine nanga ekoma mokolo nini? To give him a sound slap on his face for keeping me away. Mposa kobete mbata mpo alingaka nga te. Camarade ya mobali na yo, nakobete mbata mosusu mpo alingaka nga te, aza célibataire te. May the gods bless you with love. Nzambe apambola yo na bolingo mpe prospérité ese. Filled with children, male and female. Apesa bino bana ya mibali mpe ya basi ise. Gods grant you the wisdom to rule this land. Mpe Nzambe apesa yo mayele ya kotambusa mboka ise. Bring your hands. Bopesa maboko. Yes. The authority of father. Na autorité naza nango lokola papa na yo mpe igwe, nazobalisa bino mpe nazodeklare bino mwasi mpe na mobali. And wife. Stand up, stand up. Endimami na se, endimama mpe likolo epai na Nzambe. Memezela ntango na yo ekoka. Merci. Thank you too. Merci epai na yo mpe. So happy. Nasepeli. Oyebi, oza likambo ya malamu mpe ya elengi oyo namona na vie na ngai mobimba. Yo mpe oza likabo ya malamu ngai nazwa na vie. Petit sœur, yaka. O mérite yambi. Ka ngai mutu natikali na bala te soni eh. Ntango no ekokoka, zela ntango na yo, zela. Finalement, ya solo finalement tobalani. Tala ngai. Tolongi, ya solo tolongi. Nini wana? Mpo wana azotala nga boyebisa nga na nini yango? Eh, est-ce que alingi azongisa nga mabe oyo nalobaka na ye mokolo na nzela mpo akomi, akomi princesse? Nayebi ke nalobelaki yo mabe, limbisa nga. Te, zala nde mwasi malamu, po ete mobali oyo azolinga abala yo alinga yo banda mokolo amona yo. Azolobela nani yango? Naokomprendre te. Yinga yinga, ndeko akomomona ntango ya libala no eza lelo. Azawa deja mobali alingi obala yo, mobali yo olukaka abala yo aza deya pembeni abala yo eh? Igwe kebako, c'est que jeune fille akomi voyante. Pardon ebere, naza koluka chance opportunité lolenge ya koloba nayebi soki nalingaka yo. Ntango nyonso bakolingaka no nga te, oza kosepela nga oyebisaka nga te. Naza mpona kolobaloba no yango, naza kobanga koyebisa yo, mais nazwi courage koyebisa yo. Ah, olingi te, olingi te nabala yo. Te, nalingi obala ngai. Ezaka nabeti yo mbata mpo owumeli mingi mpo na koyebisa ngai ke olingaka no ngai. Omonisi nga mpasi kozela yo. Oyebi nazeli ntango molai. Libala ezalaka elengi soki ya solo bolingani. Me banungunungu, ba problème, ba incomplication ekozala, ba incompréhension ekozala, ba complication ekozala. Mais so bolinganaki, base eza soki bolinganaki ya solo, bokobunda mpe bokolonga yango nyonso. Bolingana ba temps difficile, Nzambe akopesa bino capacité bo surmonter ba problème na bino nyonso. Oyo eza suite mpe fin ya film na biso ezoteya biso, zela ntango na yo ekoka. Mpe mobali ya vie na yo, mwasi ya vie na yo azali, pas importe ba circonstances. Nayebaki te ke ozalaka na, na, na likabo ya komona. Mpo nde oyebisaka nga te komonaka. Nga mpe nayebaki te ke nazalaka na likabo. Kaka ntango natali ye, nazwi mbamo courage, nasanti mongongo ezolobela nga na matoi. E yango nde ba, ba voyante na ba voyant bamonaka. Kokamwa ekamwisi nga. Na comprendre pourquoi mama apointaka ye. Maka apesaki nga conseil mpo nabala moto aza na likabo ya komona. Aha. Omoni ke mama nasalaki erreur te koponela yo ye papa te. Oza mpenza choix ya mama, posa ya mama pa ndenge olingaki ekokisami, n'est-ce pas? Uh -huh. Ok. Oza voyante. Peut-être ya peut-être te. Incroyable. Yo oyebaki makambo nyonso me oyebisa biso te mpo na nini? Nalingaki destine volonté ya Nzambe ekokisama yango moko naturellement. Nalingaki te ezala ya profit. Beme linga mutu kotia ba raison ebele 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 te ya kafu ya, ya makasi makasi. Makambo mosusu okodecouvrir yango apres kolinga ye. Bolamu mosusu okomona yango apres kolinga ye. Bien sûr, berere mosusu mpe okomona yango apres kolinga ye. Na erreur na bolamu tobengami tozala ensemble. Soki ya solo tobengama tolingana mpe tozala ensemble. Et puis soki ya solo olingaka ye na se ya moyi oyo, Nzambe akosala bino grace na mabe na malamu, bokola ensemble, bo vieillir ensemble, bo se multiplier, bokokisa mokano na Nzambe na se ya moyi. Libala ebanda na lola, ekokisama selon posa ya Nzambe ndenge ekangamaki na lola. Nzambe apambola yo moto olandi filme oyo ezalaki suite pe fin ya filme na biso awa na Casa Video epai ya Daddy Arafat.